Poutine, bala tata si moi qui m'en kiangani. Poutine, bala tata si moi qui m'en kiangani. Eyokani, eyokani, eyokani. Moto moyindo, ayoke laka, ndekonaye moyindo te. Lelo boyoki, kolo yesu obine bobonde laka. Jésus-Christ, Jésus-Christ, toye bisa kabine. Ke azalaka moutou mouindo azaka mundelete. Boyoke la bisote. Boyoke la bisote. Sikoyo, papa diangenda lobana ye. Qui vivra verra. La vie nous donnera raison. Tozali kokende. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Naïf sa ki bino émission qui m'bango nzambe rien que la vérité. Na ye lissus pour l'amour, c'est la bino makambo. Ezo bardé na mokili. Oh, ben ezo bêta. Tomoni avant les 6 avril. Les 6 avril, tout n'en est coquité. Mais makambo déjà, et salut l'uni. Et bandi kobima. Ba vérité et bandi kobima. Moto moindo passe na ye ezani. Passe na biso ba yle ezani. Tomi pesa na ravaler te. To lingani te. To yoka na kate. Likambo yon kolo yon soye banda kala. Mais, bolinga ki yango te. Bazo yon samino kolo yon sa moutou mwindu. Kolo yon se papa di alungana. Avani na kamba Nouvelle Jérusalem. Bolingi te. Boboyi na bino. Zamba ko yuko bota te. Zamba ko yuko bota mate. Zamba ko yuko liate ko yuko milate. Kolo yesu te. Mais pouta bobo senge kolo yesu. Azalaka moutou. Kolo yesu. Bambo kananyo soa koma yango te. Oza kaka. Jésus-Christ viendra bientôt. Jésus-Christ est si à Yakala. Tu es bien, Sakabino. Mais boyo kakate. Yangoana, Nzambe a pesi pouvoir. Et pas, Yabamindele, au moyen de Yokelak. Lelo vérité comme Kobi. Lelo vérité bimike. Koloes, Azamoyin. Koloes, Tindaka, Tata Simon Kimbang. Oh, le baril est Tata Simon Kimbang. Tata Nanga a lobby. Moulin, mon sang, toi, Koya, à Koya, na Kombo Nanga. Donc, kolo yesu wana fumu yesu aza moyindo ndeko nanga kolo yesu oyo obondelaka oyo kumiselaka biso yebaka ke biso ndeto yebiye koleka yo lelo bino nyoso bozo baluka le 6 avril obomona ba Poutine batu tout obomona kawana bako bamindela na nyoso bako yana kamba bako basamelaka Mahomet bako basamelaka Buddha bango nyoso bazoya bomoni president Chine Asimi photo ya tata Simon Kimbang Kianga. Asimi photo na ya 1921. Ate ya ngona biyo na ya musala. Ça veut dire qu'il a considéré ye déjà. Na Egypte kuna esi ba yebi déjà. Bango nyonso wana baboya. Baboya na kamba ba yebi déjà ke. Kamba nde esika ya ngai na yo. Ni wona ngai. Le 6 avril na ne kokite ya makambo banzi. Na tamu ya kala papa dengana na mnako lo ba 3-5-15. 3-5-15 alo bango kaka. Si vous êtes comme en 2023, Tata Simon Kimbangu, à l'objet en Opelissus, 3-5-15, 2023. Et si Tata Simon Kimbangu a l'objet qui est au bandeli à zéro, ma soumouni sur sala, ma baigne sur sala au limbisan. Yango Tata Simon Kimbangu a remis qu'on récupérait banana et au bazar libanda, bazonga nanda, ou l'oka biso à auto avec libanda, bazongi si biso, nanda, ou t'auras mis qu'on sale la yé. Bato belle bazon sur ma révélation, Tata Simon Kimbangu. Bazos ba révélation mais bazos numéro de sa vérité té ndeko langa tango ekoki o matu kita molimo mo santo c'est pas si monima okia ngani nzambe o ya kelanga ina yo yango sikwa kunya tango isa mokili na lolenge na ye yango monike même Amadou Djabir a pesi papa si moki mbangu trophée ya palme d'or pourquoi pour comprendre que réincarnation ya molimo mo santo azali na Afrique dans Kamba Nouvelle Jérusalem. Bangonion so bazoya. Bangonion so bazoya na Kamba. Vive le 6 avril. Donc bangonion so bazoya na Kamba. La nyala la kisabino ilo ko moko. Bomoni rendre et commis 25 non? 25 55. Donc so tali yango mona eza 25. Mais so tali sous so mona 55. Donc 25 c'est date ya kolo Yesu a botama. Kolo Yesu. Oyo bino bo kanisaka. Oyo bino bo imaginaka. Biso to mona kai. Date ya botama le 25 mai. Mais wana donc kolo Yesu na ba 5-5-5. Kolo Yesu na 5. Donc kolo Yesu na 5 figures. Papa Simon Kimbangu nzambe molimo santo azana 7 figures. Siko kolo Yesu pouvoir ya kolo Yesu
ezan a 52 degrés. Kaka 52 wana yango tata simoki mbangu aloba na biso a révéler bana na ye alaki si biso alobi bien code oyo kotambusa mokili ezana numéro na 52 alobi yango na kikongo taluza zole mwene ndombe sika vanga beboka babibe abio kavudi mfuno yango tata simoki mbangu alukianga na lobaki awa ke colonisation ba colonisa ka tata simoki mbangu na kikongo nenge tozabo premièrement ba kolongana no CO wana ezaka o Congo ezaka et comme asko kaya munene opena ka oyo ya munene oyo ekobinsa ngo Congo po Congo ezali royaume Congo yango ya tata simoki mbangu na kolo Yesu bazaka bo bakamunyoso na mukile ezaka tata simoki mbangu na kolo Yesu tango kolo Yesu ezalaki nake koyebisa tata nanga tindinga tata pe aye bisi bato ke na ye na kombo ya kolo Yesu do tata simoki mbangu na kolo Yesu balukaka baza esika moko baza pe ka mutu moko kolo Yesu 5 likambo ya 5 ola olobela soko tani na Biblia kabola mapa 5 ya kaboli a multiplier yango même 5 so tani na misapren so toka na 5 na mapo toza na 5 eza na 5 continents du monde na lobela yango pe deja drapeau église kimbangi c'est ça na 5 coins donc ça veut dire que 5 continents du monde tambolaka na ngamba tata simo kimbako mama mwilu na bavola misa ba kisoke pa de lunga pa de ngenda papa qui solo qui le dit le père papa de lunga na dit le fils papa de ngenda dit le saint esprit c'est lui papa simo kimbango yepe ka papa simo kimbango kyanga ndeko na ngai atu buyi ozane sika okende te nzambe na yo yeyo tala sko bavandi sio na ndako moyebo travailler ezalite na prière tata simo kimbango asala ki lobby alobi boye na bakonzi bazala ki wana batudiasa bayoka ki alobi tata simo kimbango boyoka na kina kolo Yesu boya ko bikisa lo poso mwindo siko tango ngo e ko kisiko po biso pena bayindo maloba o tata simo kimbango aloba kana 1721 muyindo ko koma mundele ko koma moto mwindo yango ezo kokisa yango monike tata simo kimbango na nzoto o 1921 yango ta kosela lelo aso ya nzoto na 1951 yango azo salela lelo nzoto na pasi mwe mbangu kyangani po yazana ba figure ebele soki ko comprendre te etali yo po nkamba nde esika na yonde tango bakoma comprendre ekolo yeso aza moyindo nde esika bakopesa biso raison bakopesa biso raison po bawe luke pala biso biso siko tovandi na ye tosepeli na ye tosekaka na ye toliaka na ye siko kolo Yesu mobino bolukaka bolobaki nzambe botaka te siko kolo Yesu tokolakisa siko yo epouse ya kolo Yesu tokolakisa bino epouse mama o kolo Yesu ye moko aprepara mokili na ye tata nzambe kolo Yesu ata molimo mosantu aprepara mokili basali mwasi na mobali kolo Yesu abota mapanani molimo mosantu do molimo mosantu abima na Maria po bakomprendre ke molimo mosantu abotaka takuna molimo me aboti atie zemi ebongo na bonzoti pourquoi pas yepe abota pourquoi pas molimo mosantu alati nzoto abota makambo o bina botelaka badeba wana omoni na mindele batalaka ngo te po bango baza na sagesse spirituelle makasi bazolandaka nzambe na bango tata simoki mbangu ya molimo mosantu batalaka kokota te nini te mpasi ya moto mwindo ezake po azo reconnaître tata simoki mbangu te yango baguerre ezosila te yango bitumba ezosila te mai soki oreconnaître tata simoki mbangu kyanga na molimo mosantu nzambe yango omona mboka na biso oyo ekochanze epuis alobi bien balangu oyo tobondelaka ezolimwa kala te toyokusa bana balanga mboka lokola kikongo eza yango nde kotambwisa mokili na politike na mokili na biso royaume congo kotambwisama na kikongo ndeko nanga yoka bien kikongo siko yo okomiselanga français motelena nanga na ntina nango te mokili ezokena kobaluka tala siko france complication eye siko bandeko baza kuna nde pasi nzambe asunga yebika ndenge ya kotambwisa po kimia ezala mpona bandeko baza mosika kolo Yesu aza moyindo jésus est noir nzambe aza moyindo ndeko nanga adam na eva baza bayindo lisumu basala ekita kati na biso yango tonyokwa maka me kolo Yesu ayaka po alongola biso na pasi wana donc ekomaki soki okufi olimo na mokili me kolo Yesu ayaka akufi azongisi nzoto
et pas y a tata. Ça veut dire que son pays peut couffi. Au commun, on a nous tata. Donc, bateau va boire à tata, sinon il va autant bakoufa pour côté bakenda. Parce que kenda aussi bamitu. Et moi, on a les sous-sous. Soit on dit, mini bas, la chance y a aux jours, mais on comprend. Mais on va homme sous-sous, on a raté. Au tigre d'Akuna. On a même un soir d'année été. Moi, on sent pas ça à tembena été. Au moins, c'est comme qu'il a on de kende. Yo tambou sa makaka na baki mbangisme. Et à mon kile tambou sa makaka na kamba. Bipaï n'a bien de siga n'a bien de koyate. Mais n'a kamba. Kunande moki mobimba ekotala moki mobimba ekotalisa siko yo ndekonanga kotia katemete sala ba continue ko sala ba recherche po sala ba recherche te bolingaka ba yela rabino mais kambeza musika te isa ndaku na yo ndaku na ngai kende kamba kende kamba luka ndi mira tata ki simoki mbangu obiso to ba kuanya o comprendre que nzambe ki mbangu ye mtazana po mona kolo yesu fo ndi mira tata simoki mbangu. Si on met tata Simon Kimbangu, on a colo et soudé. Même au bon de la Kumi Sakawana, on a ben à l'icolo, tata Simon Kimbangu, on a Kumi Sakawana, on a même soussoisade. Bon, bande de Rolanga, on comprend. Vive le 6 avril. Avant le 6 avril, ma cambo est bimi déjà. Avant le 6 avril, on te refaité. Hein? Ma cambo déjà comme une bima, ma vérité. Tata Simon Kimbangu, on a le bimbangu, on a le bimbangu, on a bazawana. Bazala bikeko ya bakoko na biso ya kala memorial tozo tonga oy biloko nyonso eza na ba mise na bango ba bomba ekozonga wapi na kamba siko ekomi ko siko ba bokoko o ba bikeko ba biloko na biso eza na kala o ba bomba. Donc, et ça, c'est quoi, histoire ya bakoko na biso makambo nyonso bakoko na biso ebomba la raison pour laquelle nyonso les ouvriers na Égypte vous on la que ba bimisi que ba misia civilisation ya Égypte ya bakoko ba sié bakoko na biso a beaucoup d'un temps spécifique et ça va bien ba mboka wa na mboka bakoko na biso ba simbi ba lekela ba mboka na metembe ka ga ya moyindo yo mo tuzo ko ngate ba tozo na bino ba réalité ko zo ko ya bango ya ya la bible déclare la bible nous dit on lit la bible ko le ka biso te Bible yem bango Bible utanga ko yebi yango kolo Yesu okumisa ko yebi ye oyebi ete ko biso ne to yebi Bible comme histoire nion se na kati ya Bible za ya bakimbangiste eza ya bayindo pona nini ba nindele ba yaka ba vaka setan sage ba mema ka bango na île des Biblos et si ka ba sage ba ko ko na biso ka ba ndoko bete bango histoire ya moyindo tant ba bete bango tous les histoires ya moyindo. Le nom de la civilisation égyptienne. Biso le lot ozaba témoin ya makamba tata sino kimbangu siko yo oloba kolo yesu na yo est-ce que tango kolo yesu azalaka yo zaka témoin ozalaka témoin te siko biso toba témoin tata sino kimbangu pe bozo toza pe ba témoin ya kolo yesu poto yebi kolo yesu bino pe boluka bososola po ata boboyi bokolanda sino kimbangu na nko po ende nzambe na yo tango mokile comprena ki ke Mindele ba comprendre que Nzambe a quitté la na royaume Congo. Nzambe aza moyindo. Yango moni ke ba balola na ba histoire na bango. Bazwa ke ba photo ya bato ya ba ange Mindele, ba photo ya Satan moyindo, bato mbongo Mindele, bato passe ba yindo. Bozo mona. Yango pona ba compliquer yo siko totala bato moko l'église moko totala ba tambola na ba livre. Ba benga ba manani. Témo de Jéhovah sur une église wana. Batamola na ba na ba ba photo ya Jésus. Jésus a mundele, ba ange a mundele, muti mundo ya passi, muti mundo a souffrance mais aucun côté ya ka batu na quelle colonisation. Quel buzoba. Mais ba comprendre raté. Ba comprendre raté. Biso ne ba kolo Bible. Tant autant en avec inspiration. Bozo mona. Si go bino boye bi yango te. Bozo kota na ba oyo ya mabe ba koti sa ba loba bino suko bo telemela yango. Bible mutu akomi bo mona ki yete. Mais ozui yango ondimi nyonso
Mais il y a une réalité en face de nous. Il y a des gens qui ont besoin de passer. Pour avoir la souffrance, il y a des gens qui ont besoin de passer. Il y a des gens qui ont besoin de passer. Il y a des gens qui ont besoin de passer. Mais le peuple ne l'histoire nous faisons la Bible. Ba changer ba combo, ba koda yango na magie pour mutu mwinda fungwa mate. Po ebeke mutu mwinda ne mayele te. Yango bazwa ba histoire na biso ba kobisa yango ya bango. Siko tangu ya Jacob et sili to comme tangu ya Esau. O tata simon yimo kanga na lobaka met fois. Donc nyoso oyo bango ba sala ba sepeli mingi tangu na bango esili. Donc c'est ça. Ayeli bino ba histoire bo néglige aka bo fingaka. Mais Nzambe akosa kate. Maloba ya Nzambe ele kakate. Ele kakate. Maloba ya Nzambe ele kakate. Eza lokufi okokende okuta ngokuna okoyeba kake. Maloba tonda koyoka nzoka ndeza ka vérité. Tangu ya ngoyo tokomi koloba, tangu to loba boye ba vérité nde yango. Landa de Golanga. So go boy. Tango go kufando reggae. Tango za vivant. Wane sika o kime latin. Kamba nouvelle Jérusalem. Esika na yo. Lingomba e souka na mokili. Neto zo kende boy. Bangomba o nyo sobo mona re oko kangama. To tika la kana lingomba moko. Kimba ngizme. Kimba ngizme. Boko landa lo kolwe. Tata sinon kimba o kiangani. Donc comme est-ce qu'on a battu au pouvoir y a moyen de l'inger ça là. Y a moi monique, tata tali que tellement que tout le monde on dit mais l'un des connais moyen de te. N'a pas ça pouvoir ou on n'est pas bamindele, pas là qui ça monte que colo est soit moyen de. Y a moi monique peut tant ou colo est soit kenda qui, bamba qui histoire colo est. Tata nzamika y a moi tata ce moment a pas ça qui mindele ma yele peut pouvoir. Y a moi qu'on domine qu'on torture moyen de. On a à côté ça combo y a colo est namakas. Yango te zwaka yango na makasi. To zwaka ndeto, ozu yango na makasi. Bakoko nso le baboya ka yango, me bazwa yango na makasi. Ako beko ndimela. Tango bo ndimeli, kole so lobi kenga na zo ke de Saint-Esprit azoya. Me wana baboyi yango bokati Saint-Esprit ko yana molimo na bonzo to te. Tellement que la Bible nous dit, zo kané la Bible déclare wana ezonyo kola yo. Nzambe siko tozana ye. Tata siko ke mbaki ngani. Banda yemo ko bandeli ya mukili akufa kate. Merci na tutu balandi ngai na suki na ngai wana. Boluka taya ko sala ba recherche, boluka banzambe na bino. Nzambe oyo bondela ko imagine ko yeba kate ezaye yo kimbangu. Siko bondela senga amilakisa. Po sala na lilingi na ye. Ifo yeba kaye lokwa biso to yebiye. Wo mona te ke mukili ngo. Ezo baluka yo komo zonga sipo maboko na biso. Au pèse à bissou raison. Luka Nzambe, la bissou tozana pour la pèse ma boko. A tata si mon gimon qui a gagné Nzambe la bissou. Toko pèse yo, ma boko, oh, tolingi yo. Yangani, toko pèse yo, ma boko. Bissou tozawana. Donc Nzambe tigre sur mon kitoa ko bundela. Yangwana bongo li bissou ba ou. Eba na tata. Merci beaucoup na tutu balandinga, tout le monde à la prochaine.